Bandeko Batali Mbote pe matondo nde bozali kokoba kosala biso confiance na émission à l'écoute. Oui, émission à l'écoute pour esalemi na cadre moko spécial parce que tozali na invité pe spécial. Comme on a eu Issa, personne vivant avec handicap, mais azali taximen asalaka wewa. Boyebi Kinshasa na ba difficulté nango na ba embouteillage, puis père de famille, père de 5 enfants avant na Masina. Tokomeka muke ko yeba ndeko Issa asalaka ndenge nini, puis aye ko luka biso po aleka na magazine Kin Live et puis une émission à l'écoute pour na nini toyoka ye et puis tozongi minute mukie na sima. Ndeko Mbote? Mbote chef. Comment on a? Comment on a Issa Chibangu? Issa Chibangu. Oui. Issa Chibangu, tomoni ozali personne vivant avec handicap. Oui chef. Et Moussala nous ezani. Moussala ngezali wewa. Na yekoli wewa kaka nde naza accidenté boye na 20 mai. Muke malgré ko koya banini pona monaki. Moussala mususu na kyo sala te pona boko la bana naza na bango. Yango moni na bundana ki mingi. Liboso avant la komala mosala moto. Vous avez kosenga ba mbongo, na ba alimentation, magasin, ba parking, na ba station. Bon, ba te belé bazali ko bisanga ke Issa ndenge nini yo malgré ko telo ko mosala maboko, oki ko sala musala, ba tu ba salisa o sala musala, ba tu ba mono na lokolo bo ba no ya ko pano mingo ko chelo mbongo, o sa attaque coordonnerie bete o lokata place mo fa no te ka ba cigarette ba nini. Na mekambe na mona penda ça ne va pas. Au foot la ndako kolesa moi si kotangisa bana na moni ça ne va pas. Nde na keika na 20 mai na zoye kulaka moto malgré ko kwea ko futa neti to futa ka 1000 francs futourner tout à 20 mai ndanga na combien ko futa ka 1500 pour abiyoka na eza pasi oza lokolo moko boye na ndima ika ko sala yango na mbongo alaka na ndako senga ba aide tina yebi pe ko kumba moto na koma wewa siko musala ngeza wewa chef. Issa, yo botami na Kinshasa ou bien au botami na province X ou ya Kinshasa? Te, nga la botami na Kinshasa, ne grandi à Kinshasa wa, na kolia wa na botami wa depuis époque Mobutu, tina siko na zalia wa. Très bien. Alors, au botama na lokolo moko, na lokolo mususu a problème, ou encore lokolo komi ya kokata na di ya accident na réalité ya vie. Merci beaucoup chef. Lokolo langai ezali na botamaki ya kokata na te. Na salaki pa accident boete bien mutu ke tutaki nga bien lo côté. Ezalaki accident ya opération pour na botamaki lokolo boya ko baluka. Lokolo moko etala boye, lokolo moko e baluka boye. Ndeka na salaki kotambola bongo pour alingaki ba couper mingi. Na kutanika pour non ça na kota Kin Mazer ba sengo na non Kin Mazer ezali la police wala kota immigration na kota le pango pemi wana na za ko sala wana vous sani na crémerie et pas ba wara ba west africain sikoyo ba za ko tinda ngai na kutela mundela ko soma biloko na TV ya ba TV na ba radio na ba magasin amoni ngai atini chauffeur abenga nga na ye na bouleke le roi moni nga défaut boazo ça sanga bité oui dans ça ils sont maintenant ko tchoka coopération ba dresser le kolo wana ezonga tout droit wana na sala âge à 17 ans na ko baba 16 ans oui na ko baba 16 ans le kolo ezaki ko baluka boye ce ko ba côté singa la centre o ya Willery na personne vivant avec un handicapé na coach wana comme si to kota ki nombre de 6 il fallait biso no ça biso opération la même journée. Nga la kota ki lokwa bilanga kala ngeza makasi na kota ki mutu ya tutaki 6 nga kota ki mutu soki ya ba 4e bien 5e on a kota ki na side dop. Spécialiste mutu sala ki nga te mutu sala ki nga docteur mususu wa des docteurs ba sala ka ba opération ba dressa ka ba tuma kolo bala mike ba o ba botem ba piebo lokola ko baluka boye ndenga la zalaki. Donc ba côté sin opération ba salinga po opération isili na kota la lokolo zongi pe nga bobimba boye bien na oyo ezongi balati singa pe plaque na bimi na side up ba côté singa na hôpital quelques jours na komi ko vanda bon passe ezalaki kaka ti ba sala opération ti na bimaki na side up passe ezo continuer na tele na bengi munga ngamsuza azaki na assistant azaki kolala wana bapesa ki ndoko pas assistant ya ba oyo opération na butu chef garde malade ya butu bapesa ki pe chambre na mwasi na bana ba ko vanda na comme ndako mobimba ngai kana ngala tele bité
papa yaka nanu papa JP po akufa kimia nzambe ezala na ye habité tala lokolo lango nazoyoka bien te banda munganga asala yango opération makilo ezobimaka kaka na plaque me baninga nyonso tu plaque ezalaka molai to wana olata yango ti awa me badimi na baninga ekoma mokuse so osali 2 mois bakodimina obien 1 mois na ndambo badimina yango ndambu balongola yango molai badimina yango ndambu moke mais sikoyo ya ngai ekomaki mpasi vraiment ça ne va pas nayebisa minganga te eza bien kaka po yo okolaki botamaki lokolo kobaluka mpona botamaki na makolo mona bimanga na mutu me ngai abimanga na makolo toya bandeko mapasa bato bamboka ebele bayebi babengaka biso banani mwana oyo abotama na makolo alors okomi kobundama wana nayebisi minganga ti mosusu spécialiste spécialiste oyo mpenza azalaki chef ya hôpital ya badocteur nyonso bainfirmier nyonso habite tosala tour de salle akoti na kati ya salle ayoki solo a parti ya porte abi solo ya nini boye biloko maladi bosumi bobwaki nia te obite tobwaki bande bapona biso yango oyo eza bien basi na biso bazali na bagarde malade na biso bazali eza tozokopa solo place tozokuta te bandaka na biso meme tozokoka te tani toti bafanda te pembeni ya longi mpona solo ezobima nayebi pe te ke ezobima epa na ngai ngai nayebi kaka ke ya mosusu solo hôpital nayebi te taka ata yo soki oza na rime oyoka solo te ezobima epa na yo voilà chef nayebaki te baye kokota bakomi koyukuta bamaladi nyonso na baopération na bango ale ngai baye pa na ngai na moto azalaki na chambre asuka kota mire bayuku ngai solo na plaque boye balokolo yango boye bayoki solo boye abina munga eza ye isa moto abimisa solo infirmier oyo alatiaka bato plaque ye mpe moto apasola bato plaque soki opération na yo esili dati yango ekoki balongola lokolo na yo ntango dati na ngai ekoki balongola lokolo na ngai chef balokati plaque batala boye excuse chef dati na ngai ekokaki te natika nazalaki nano asali 1 mois lokolo dg poli na kati na plaque na kati après ça chef sikoyo to bakoti tour de salle po docteur wana lokwa aza chef akotaka pa pamba te mujala na journée moko biso na semaine mobima oyo akotaka sa biso vendredi po samedi basalaka mpenza te dimanche bayaka te ka lundi ntango akoti naye kodécouvrir solo ezobimanga na nsima na plaque awa na lokolo abengi moto atiaka bato plaque ye mpe nde akataka bato plaque soki lokolo ekomi tuka kolongola nsima ngai mikolo ekokaki te balongolaki okade opération ebebaki baye bakati nazolela chef pasi ntina motema vraiment pasi pasi na motema chef nalela na ndenge moko ata mwasi nyonso ata moto asali accident ayokaka pasi wana te nayebi te ngai pasi wana so na atikala koyoka ngo na mokili lokola pasi moto azokata motema azali réponse akoloba chef pasi nayoka lokolo akopere babuki lokolo na mikuwa bato yenga so 20 epenge na lokolo taka lokolo boye banyolisa yango ifo babuka mikuwa oyo ezalaki boye babuki awa na kati banyolisi nga lokolo batie sima poto babuki mikuwa lokolo etikali ya kodiembela fo banyolisa yango boye batia yo sima esimbama boye après 3 mois na une semaine balongoli yango après bakomoseso bakine après basalelo lokolo na mabende bakotisi po mabende wana eza lokola beton na yo na kati ya lokolo esimba lokolo titi 2 ans après siko mabende wana so olingo latino libende te soko olingo latino keti ka bongo kaka yo wana na mokuwa ezongi ekembi bakonstate ke poli baye kofongola chef batali boye solo bon munganga abengi infirmier wana ebisala ye passement basalinga passement makila ezobima ya mwindu po to opération nyonso basalaki efongwami vraiment nazalaki na souffrance bakomosala yango opération nasali 1 mois lisusu babengi mama bakotisi mama na salle d'op na bureau ya docteur bakomo expliquer mama namonaka mama ye maa miso ezotanga ngai mama ozolela nini ngai nayaki na ka ya opération mais yo ozolela nini munganga ayebisinga bakokata mokuwa oyo ya lipende oyo bakobamba place pote efongwami monene wana nde tomona bawasala bamisusu gratissage bazobambaka place pote ezali omona quelques semaines boye ekauki nga mpe docteur ayebisinga bongo tika kolela ndoka nde déjà mama bayebisaki eke bakokata lokolo chef après namona kaka baye bakoti na hôpital quelques jours baye bakoti na hôpital bakomolinganga bilamba babandi ebele munganga ozolinganga babandi ebele boye boni lokolo ezala pota monene makia bite biso moto ebi ndenge tozosala yo vanda kaka nie
bilamba tozolinga ezala bakisi na kati toyebi balinga lokolo evimbi tala monene awa. Tout d'abord chef balongoli ngalo la salle nazalaki salle 5 ya bato non infecté bato baza na infection te ya bapota ozomusa solo epoli te batiaki nga wana pota bato apota bien ntango pota badécouvrir ke poli emisi solo batienga na salle 1 ya bato bainfecté bapota minene badiabétique bazala bapota minene esilaka te place batienga wana namona nsima mikolo babimisanga bakotisinga na salle opération munganga azoyebisanga na kati ya salle d'opération onde eza boye foto kato lokolo eboti da cancer omonde yindi mpo lokolo ekomaki mwindu chef ekomi mwindu pete so simi boye ezokota sikoyo munganga bite foto kato bite nga daki mpo bokata nga lokolo te daki mpo bobongisa yango comment c'est possible bokata nga lokolo nalingi te bobimisa ngai kaka nalingi te bobimisa ngai kaka babite tokobimisa yo boye te lokolo eza mabe foto kata yango kaka nabite jamais bokata lokolo nga nzambe nini nasali nini nayibi eloko ya nani nayibaka te finalement bakati lokolo finalement chef bakotisi nga na sali donc to nazoboya wana chef moskise to nazoboya koko bakata nga te babi te foto tokata po ndenge eza boso totiki oke mata yo ezomataka moke bandaki yo banda na kote basalaki opération basala babukaki mikuwa ndenge eza boye cancer deja eza na kati ya mikuwa ezomata ta ndenge ozokona fo mata foto kata nga na leli na boyi infirmier wana ya mwasi anesthésiste abi nanga tata tubotonga kasi ya micro bobima na kasi ngabi wi nandimi na kufa nanga ta boyeke lokolo bokata yango ngana bika batu banga tonga ya bien neti ya ba infection neti ya douleur na mona ka batu binga mama tonga ya batu anesthésie nde dalalaki na ebité na ko sutuka po ba sise ba tonso ba opération ngana mutasuka la kota side up après na sutuka boye ba na salle d'op da bazong singa la salle nazalaki ya bato infection te na salle 5 bazong singa chef to nazongi wana natali nalali nala tombola mutu to bilanga ko tombola mutu te betsa mutu evimisa mutu ngabi te nalali nazoka batu titaka na kota ba opération makasi bongo te na sutuka susu te kolala ko sutuka te lala ka bo mutu ke vimbo sala pasi makasi olela ata une semaine on lala te na fandi le mo bino lokolo pe nazoka kwa mwa kilo bwendeni me natala nanu po bato bazaki na idée bakata natala na bato babila na tombwa mino wane kosi batike po bangisa nga be ba tala sala ki déjà ya anesthésie tu as le betcha mutu ese le kaki chef to na tombola mutu na fandi bona moni ba jusqu'au bilamba ba sala un système à lokolo po ne la zala kuta na ebate ba fini ki nga dra pembe na simbi siko dra na tombola dra bona tala basangisi lokolo bilamba natala boye lokolo tika ndambu ezala bandi ukatika lokolo boye ndenge nini na tomboki na komolela na zivra na terre batela kinga la bwaki na komolela na souffrir pope meza ya nzambe alingaki te na kufa na basusi excuse chef nzambe abateli kaka tindingo moni we bakonseyenga mpe na bape kotambola bayalinga me bato bakatala makolo mibale bato bakatala maboko mibale donc mpo bafere yoke bakokaki kaka kokata yo sino ekoka komemona kufa donc ezalaki kopesa mpasi te mais ezalaki kobikisa ngai à partir bakati yo oyekoli kokumba moto nde okoma kosala taxi moto na baembouteillage oyo osalaka ndeni? Oui, chef, merci beaucoup. Nous avons passé parce que même les chauffeurs à quête, même au Moussala, même les chauffeurs à Jeep, combien de fois le colo, il y a bien au chef. Tu nous as la quête oyo et Katani Boye parce que les chauffeurs qu'on y a tangai 28 la compta City Market et Matelanga la lokolo. Lokolo ya bien. Oh ya bien. Pendant que Zobula. Pendant que na Zobula pour oyo kitakate. Mouvement la nga nyonso lokolo so ngeki tabwe nini ezalaka lokolo oyo kaka ya gauche oyo yenda salaka mouvement nyonso ya nzoto langa bandeko nde bozona ndanga bwende ka chef eza ka oyo siko oyo ne azala matake kaka vandi lokola bakatanga na se à genou siko chef lokola moi genou ezali ezo sala moi mouvement pozo mona oyo lokolo lokola ezo sala moi mouvement ale siko na zwaka yango au moins la tomboli na niati frein na tuwa kozongisa so na zongisa lokolo mone kale na zwi loboko esali singa na tomboli lokolo na zongisi nde yango wana siko mutu ke tutaki na lokolo yo et tuta ngai na lebisa papa wana tuti ngai
ote yozo kuma bebe chef ngala za koto na droite yozo na gauche likambo biso yozo mata ngala zo kita nzela boulevard yozo mata nzela ya City Market o mateli nga ote limbisa nga mwana nga limbisa pardon ata pe boye muta sengi pardon bele ata vix apesi nga te bon ça va na limbisi kaka na kei to na kei pe nzambe lokola oyo apesi nga pe mayoki mawa na ngai to na ke mwa muke na sali mwa pa tout un entre na ba 9h moi ba 12h na sentir pe ça va tina mo ya lelo pe ça va lokole vimba ba difficulté ni okuta nango lokola wewa parce que tout le monde ndenge ba moto ekomi ebele na Kinshasa na ba embouteillage ba difficulté ni okuta na nango bon ba difficulté eza ebele chef pour la taxi moto surtout quand par rapport dans kana yo bien surtout oui surtout pour la kana personne avec handicap boye eza passe pour la kana ngai omoni chef moto aza makolo mibale maboko mibale misu mibale aza ndenge moko te na moto oyo aza déjà kata loboko bien kata lisapi moko bien toboki lisu bien litoi boza déjà différent pour atanga aza maître na sali judo ceinture noire bien sali karaté donc déjà lokole kata ina comme déjà inapte pour même moto abotami asali eloko te na vie na ye akozwa ka libanga boya bambi akimi mbango to na lati lokolo na lati boye na la mbango la na ete po elongwaka nzela siko ba difficulté ni okuta na oui chef ba difficulté na kuta nango eza ebele lokola amsusu na banzela moko la memi kili amsusu 2 personnes donc on a 2 personnes na mema 2 personnes pour nazala makoki te na futela ndaku nazo souffrir bona na santo te ngala za mutu kaka oyo nzambe kaka ndi azopesa santé malgré tout ça ba bongo te lo côté na vie mais nzambe ne azopesa kaka souffle de vie na santé ne toza bo moni ngabwe mais nazo souffrir koleka même mutu oyo donc toza ndemo la mutu oyo azana même na coma oui soki o memi batumi balé oui chef so memi batumi balé na nzela mabe na nzela poto on voit la baninga ba ki tchaka de makolo azokenda ke na droite ke na gauche mais ngaza kana difficulté moi na koma place ala msusu na kokite moi kwa mesa bakila bokita papa to kita ndenga nini nzela poto boye place otala lokoleza te place otala to kita te baninga bazoleka leka ka wana mama nakoleka papa nakoleka ndenga nini botanza bokita moi na bisa baoke kala ngai moi na foxe place ezate na ko sabino bakobanga moi na Amerika la mutema moi sibo kasi mutu mo wakita kasi akaipusa ta mopanzi kuna na kita kasi koto poto moi na ko fofile muzo na rater na koya neti mukolo moko na kweya na batu parce que lokolo oyo ekitaka te oyo ekitaka yango oyo nga nazokima kote lokolo ekitaka te tokei mopanzi sikoyo moya kosala rapidité moni oyo chef so na tie nakisaka mbala moko uu nakitisi na se oyo eza yangala moku en direct sikoyo oyo eza adaptation oyo eza na poids na yango poids lokolo oyo ekokani na oyo te oyo eza pepele nde nzambe asala yango mais oyo eza adaptation basali kaka mpona protéger oza moya kotambola moya mwa aza na déplacement neti bato ya mbongo nameki kokita esimbi te tokweya mpena mobimba chef biso misatu na bakilia wana tokenda mpena taka moto ozokende efo olongola loko na place ya pied okitisi mbala moko so nga mwana akitisa nakoki te ekesimba te na mitiki kaka na mitiki chef tokweya na mitiki tokweya bu tokweyi na se après bato baye batelemisi biso wana nga kutu lokolo elongwaka mpo lere na kwei bato mibale bakolelinga mwana telemeza te mwana telemeza te chef na force kotelema bato baye boya bato baboki baotala ngai nga bite botala nga boye te boya baye basimisi nga siko ntango nalali boye na se chef ntango nabenda na siko natelema lokolo eza ya kolata elongo etikali lokolo etikali ntango lokolo etikali bukani na bukani te nalata lokolo me bakilela babai papa ozoni boye ngo kwezi to tomata lisusu te tokala place ya 2000 bapengaka à 2000 francs au lieu de 4000 babite donc elo mako fait futa te po komisi biso te zwaka 2000 oyo biso tozwa moto mosusu donc okuta na ba difficulté makasi ozomona oyo chef eza ba accident tala pembe na liste ozomona oyo mo ozomona eza ba accident ba oyo accident mo esamaka ndenge nini bon na moto okwei ou bien ba déséquilibre kaka pona lokolo oui merci chef ba accident na sala kaza emsu na zoya vitesse bien na bato na memaki na moni nzela eza polele mwa mutuka moko uti emsusu boye ezobima
ou bien mosusu mo bozo kene na mulongo frère brusquement ngata na zoto mo lokolo nya taboya mosusu lokolo raté kota frère na pédale raté et tout mabele donc lokolo oyo kangaka frère za lokolo oyo ya pied yo ekatana ya protège on a lati au moins mosusu longo ekoi na se vraiment chef au moins neti mukolo moko ekweyanga déjà etikalanga na presse nga musika na nyata frère bien nakoma na toboya lokolo azongisa na pied lokolo ndoka nekangamaki na pied etikali na bundi ya des personnes be nzambe esimba ngai lokola na musulman chef na bi la nzambe yo mokeli ya nyonso sunga nga la koyisa bato te na kati ya presse mutu koyeko ya nsima efina biso na poids lourd ti ba telema bundani wana lokola na yebi moto mpe mwa kala na sali ba réduction kala lokolo ya bien na kitisi lokolo oyo ekomi lokola velo na babe nango na se ti na ke pembe na telemi na biso masta moyena nga lokolo wana mpasi bazobanga ti bato oyo na memaki bazongisima bazweli nga lokola bayebi ke accident eza tokandaka yango te eza nzambe nde moto abongisaka nyonso mpo aza bozalisi ya nyonso baki bazweli nga baye na lati mbe bato bazalaki na incorporation babotolaki nga te te tokita te masta tokontinue kaka na yo eza vie donc sikoyo lelo oyo komona Kin Live parce que okoka su kosala te oui chef na yo komona Kin Live po Kin Live boza bato oyo bosungaka bato na nzela kolakisa bato oyo bazangi possibilité na mboka République démocratique du Congo yango wana mona ye komona Kin Live po na mona ka bolandamaka plus que partout na ba chaîne ebele pe plus que bato ebele balandaka bino na bakonzi même chef de l'état moko alandaka bino Kin Live banda na chef de l'état gouvernement premier ministre tout gouvernement mobimba ya papa Félix président de la République balandaka bino yango penda yango kosenga nde lisungi nazokoka lisusu te moto nazokoka te na risque nazwi ba risque ebele tala chef awa 1 2 3 4 5 na kata na pota bino moko bomona nakweyaka papa mata loboko basoda ti balandaka nga na jeep me mokolo moko bakanga na ipe crime na confinement bakotisi nga na kati bakomosenga nga baamande nga na bi rien nga naza na amande ya kopesa te ndako ya batukutu kuna na futi te na confinement banyongo ebele ya bandako nga nakomi koliesa komi kaka meme fufu na konosombaka na libongo ya ndolo mbiso ya kokaka ya bapoussière mwa matembele mwa banini siko nga na kozwa 100 000 francs 50 000 fois apesa bino peut-être que personne vivake handicapé nga awa nakosala kaka nalongola kaka lokolo nakwea kaka na se comme ça bakanganga kaka babomanga mpola moto nanga mposo moto etikali naza navandaka na masina moya kozonga ndako ekozala te moya kolesa famille lobi ekozala te po titi bakanganga na poche nanga ezalaka 2000 francs sikoyo baninga bazokima bavitese ya makasi bao baza bie baza mibimba po ata kwei lokolo eza mibale baboko mibale misu mibale ata azwi shok na koto oyo akosimba beki atamboli sikoyo ngai boyandika mpe oyo eza kokatana so oyo ezwi shok moya kodefendre na nini soki loboko ezwi shok oyo combien de passe na souffra na ndako soki ezwi shok nateka meme biloko bakiti nazangaka meme eloko soki osali accident soki asali accident po moto akosungana mosu chauffeur wana soki akimi combien de fois chauffeur awa na commerce kasavuve batutanga na 207 tozoya tout droit chauffeur à 207 azoya chef nga mpe nazoya na nsima na ye chauffeur à 207 liboso apesi kilota te eloko te receveur ya biso baluka abaluki mbala bo akutani na ngai moto ekenda boye ekobetama na kati na pine na ye ya liboso lokolo mbala moko ebukani na souffra lokolo ya bien oyo ya prothèse oyo ebukani lisusu na souffra na luwa moto ekenda na nga ntina kalembele mekoto hôpital ya pédiatrie chauffeur akangamaki nga na atelemaki azwi apesi nga 20 000 francs nga bozoba nayebi te nazwi 20 000 francs na botema mawa na biso ekende na yo ya simi nzela ke nakende na kalembele mekoto hôpital ya pédiatrie afala kuta na Croix Rouge international oyo basala mamayemu oyo basunga nga na pia sika oyo nalati natiki chauffeur ake nakende na kota hôpital ya pédiatrie chef sokomi kopa wilero koti na kota hôpital ya pédiatrie basala mpe makolo wana bazosenga nga $50 oyo eloko wana lokolo fo tosomba yango eza sur place te chef babambela nga lokolo ya kobamba ya kosude lokola nde babamba kiti ya plastique bazwi kaka plastique kamo batie na moto bazolekisa nga mpe nazwi nake na ye awa nazwi moto nakobaka na nzela na pole mpo avela masina chef lokolo nani ata frère boye lokolo ebukani lisusu
namoni autrement ça na louer chauffeur akumbi nga la moto na keti na ndako ekomaki pasi mpo na nga aluki moto akubulela nga moto moto azobulela nga moto lobi ayeli nga 10 000 lobi ayeli nga 5 000 azoya ba 23 heures yo moko osala ba combien par jour? Bon ngai moko na ndenge na nga mpo nga nawelisaka te mpo nayebi ka ya nzoto na ngai naza personne avec handicap na lokolo moko naza neti na 15 misapi nde navandi ya bandeko na nga bon nawelisaka te barapide bambangu te nakendaka mpena malembe par jour nakomeza mosusu 25 000 mosusu mpe 30 000 oza na bana boni naza na bon mpo ngai nde naza bochef nautaki kokufela mwasi ça fait 5 ans mama bana oyo toboti na ye bana 4 nautaki kokufa nzambe azwa molimo na ye bon ekufaki akundamaki na ndenge kaka nzambe asalisaki bon yango excusez chef na expliqué nakena bana 4 toboti na ye bana 4 naye kolinga mwasi mosusu bon ye mpe aza na bana mo ebele lokola famille ya mwasi mobali na ye wana baboyana na ye azali mama bango mpe asalaka nde bazwa bana siko bana baza na charge ya mobali donc mwasi mosusu après kokufa mwasi na liboso après ya mwasi na ngai liboso toboti na mwana moko aza na 1 année 4 mois ye nde toza na ye na ndako siko donc lelo na ndako oza na bana 5 naza na bana lelo te moko akufaki ngai atokufa nga ça fait 1 mois yango oyo tolanda moko akufa yanga oyo toboti na mwasi wana ya suka 3 bayaya oyo ya suka toboti na ya vakufa ye nde mpe atakokufa lisusu. Désolé. Alors donc soki il faut kozala na mwasi mpo na vie na yo. Oui. Il faut nécessairement ozala na mwasi à côté mpo na ka na yo. Merci chef ndenge eza boye ka na ngai eza pasi nde bozolanda nga na chef boye eza pasi parce que ka na ngai ezali soki na ye nauti ndako nauti obula moto nakomi na ndako bachaussette oyo bandeko bomona lati ebele oyo nalongolaka yango soki nalongola nafandi kaka na kiti boye esili mpo na nga meme libanda nakomona esu te ti lobi nde nakolata lokolo nde nabimi parce que pied oyo eza na moto eza na chaleur eza na molunge eza corps étranger bachaussette oyo nazolata eza soki 20 donc eza 20 ezoswa eza molunge chaleur alors nabimaka te mosusu nakosala grand besoin na peau mona il faut mwasi abwaka soki nasali petit besoin il faut mwasi abwaka pesanga mai pesanga boye zoyanga eloko boye nyonso tu nasalaka il faut mwasi nde asala yango mpo eza na bato mosusu bana bakoka te yango moni nazalaka na mwasi parce que mosusu nakomona mpe moya ya kosukola eza te nasukoli na ndako donc nasukoli na ndako moto apangusa yango eza mwasi pangusa mai wana ya sali te moni meme nasalaki grand besoin kolongola kosala nini mpo bolanda nga boye te bandeko so nakoti na ndako esili na vandi abimaka lisu libanda te. Alors oza susu na makoki ya kosala comme il se doit te bato bakolanda yo na miniti oyo ototanga bakonzi ototanga bakongolais message nini okoki koadresse bango mpo na ka na yo oza nango présentement? Bon na ka na ngai naza nango na minute oyo bosengano eza nini? bosenga na ngai ezali bandeko boyebi mosapi moko elongolaka sili te mosapi moko esukolaka elongi te nazobunda nakotaka na prince te nasenga lisalisi bene tomona bandikape mosusu aza lokolo moko obi aveugle bazosengasenga te nasenga nayoka baconseil otala bosala boye me nasali na mosquée oyo ya rasoul oyo ya balibanais kota maola na monir kimi ya nzambe ezala na ye moto asunga ngai na baedi na ye kokabela nga mwa $20 $10 $15 nde nakangisa mbongo wana moto nasombi moto esala epa motu deja 2 ans nasombi yango na $400 nde yango nabundi na moto mpo nalezwaka moya koleisa bana yango moi nasengi na bato nyonso oyo bazolanda oyo balingaka ki live oyo balandaka yango oyo balingaka yango so ere ekoki te batiaka kaka chaîne oyo bayebi ki live elekaka mpo balanda yango nasengaka aide isungi etaka personne avec handicap nde nazobula na moto naokoka te la première président de la République, président de la République, Papa Félix
nazo senga lisalisi pa na o le peuple d'abord ngai au peuple nazo bunda mala koleka na kobunda mala kobula moto et que personne vient avec handicap lokolo moko nazo kokate président ya sengi lisungi nazo senga na ba première dame Maman Denise Akero na sengi pe lisungi pa na yo mama zala kaka biso mibali to utaka e pa na bino basi donc bino nde ba mama muta kocha tembela bino azate bino mobota ki Jésus yango mo nazo senga lisalisi pa na bino nazo senga pe epa ya mama Olive mama azala mutema mawa ya kabela ka batu ngai yo personne veut faire handicap na senga la ba principauté na mituka te na bunda maka na kobula moto yango nazo senga lisalisi na premier ministre gouvernement na bato ONG o bato mitema malamu bato poto bato nyonso oyo tu akozana mawa tokoyawa na ki live ponga na ekolelela pasi na nga na ki live yango po bolanda bosunga ngai soki osungi ngai lisungi na yo tokoyawa na ki live mutu to akomona yo poza lisasi nga sengi ya public mutu nyonso to amona na bombi te na bimisi pasi na nga na mutu nyonso to aza na makoki oya kosunga nga ya kolongola nga pasi oyo la moto ata mo eloko ya bien ata mo magasin ata mo boutique même ata quête soit sombelinga ata même na koyeba kaka ya voiture chef maintenant lokolo moko salande na kobula po yango eza automatique mais lokolo à droite okanga frein ndeni bon ta question na zala chauffeur na komekola kaka eloko esalaka mouvement te eza ebembe na komekola kaka na koyeba yango nde na yekolaki moto kaka lokola kokata na boye nde na koyeba kaka malema mpo wana eza 4 pattes ovai na kati yango nasengi na Abed Achou asunga ngai nasengi na pasteur Emmanuel Dodi nasengi na wape lisalisi nasengi na ba oyo nyonso tu ya gouvernement ya papa Fati bosunga ngai personne avec handicap isa ngai yo Abed Achou na yo kaka ba musicien babwakaka yo bandani tous les musiciens biso ya Congo na yo kaka babwaka ko Abed Achou bila na émission no moko mwana moko azaki kosumba balakisaka même na ki live bosala kana mwana papa Molière mwana azalaki kosumba awa na Panzi Abed Achou yo pesi $5,000 mpona mwana wana na basali opération azonga kosumba na nsima na ye Abed Achou mutu nyonso alanda na TV opesa $5,000 yango ngai yo isa personne veut avec handicap nasengi yo lisalisi soko osungi nga nde balakisaka na TV bato babetela maboko bamama batandela banzamba pamolo batandela maputa otambola likolo ya maputa mama oyo oyebi te onyati okabela mama na ta sanfa te me amoni bolamu oyo osalisi na pasi oyo mwana azosufrir azosumba na panzi na libumu Abed Achou yo mutu osalisa mwana na opération nzambe apambola yo déjà nzambe apambola yo ebele oza déjà na mbongo ebele oza na bakapasité nyonso nzambe kaka mpe sosouffle de vie ozala kaka ata 150 ans 200 ans na kati na mokili na wi asalaka bolamu chef osalaka bolamu vraiment ndeki live elekisi ngawa gratuitement ndenge bino mpe bosunga ngai gratuitement mpo chef mpe ayebaki ya mosala oyo asalaka ebotaki mbuma esungi nga isa papa bana ekomi ya kala moto oyo esali une année quelque part ya mutu une année 2 mois epai ya mutu nga bande na somi na sena yango 2 ans 3 mois esali neti 3 ans na 3 mois likolo donc komi déjà morphe komi déjà morphe même iketi na nga na lati ya chef so tali ozomona chaussette na kati ezomonana bino moko bebi ya biloko eza babiloko moko moto na kati ya République démocratique du Congo yo kecho lataka pointure lokolo ya combien bon nga lataka pointure numéro 46 et demi ou bien 45 et demi bien 46 bon au pantalon là ta numéro combien pantalon lataka ba 50 entre ba 65 mais 67 oh 60 hein 60 de l'équipe monnaie était l'équipe monnaie était chef pour la loquer tout le monde on a là il faut dans la monnaie ma casse pour la pied même il y a ta pied sur la bina longola ngo esenga faut na longola pantalon na tika na couper na bimisa pied nyonso na longoli penda voilà après na bimisi lokolo
nde nalati pantalon parce que bapantalon sokuta ngo na babalo ezozala serré moso nalati pantalon monene lokoloko dessiné boye te tobombana. D'accord Issa tobanzi bandeko balandi baya motema malamu bakopesa yo maboko losambo ezali ke nzambe atushe basungaka basunga yo osunga mwasi akomata koteka yo moko mpo changer activité parce que ozo risquer makasi na moto liloba suka po tokabwana. Liloba ya suka te eza chef po tokozalaka nao kaka mpo nzambe oyo asali likolo na se il faut abatelo makasi mpona motema malamu oyo ozotambola nango vraiment ata mabe ezoya na gauche ate ezoya na droite ate ezoya na nsima mpe liboso nzambe kaka toujours aza protection na yo mpo ye mozalisi likolo mpe na se yango liloba na ngai ezali boye nasengi kaka lisungi na baye nyonso bazolanda biso na poto na Congo bato ba ONG président de la République Papa Fati Beton ngai oyo Issa Chibangu Maman Denise Wakero première ministre Nyakero oui merci chef nyonso tout bosunga ngai même président de la République ngai oyo naza wewa nakoki même ici expérience na yebi na kokumba moto nakoki même si kokumba même moto ya présidence mais nakala ngo koloba te yo eza lokolo moko okokosala yango te yango wana ça va chez président de la République na senga lisali ici nazoluka na nga lisungi même Yesu bato basengaki Yesu sunga ngai asungaki ayaki asungaki bamonisa baveugle apesa bapomme balia mais nga lisungi na nga aza lokola aveugle nazomona nzela te nazoluka neti lisungi nzela na nga ezali ndenge nini oyo nakomona parce que nazobula moto nazozwa te nazosala boye nazozwa baaccident charge mpe ya bana ya classe neti bana na nga misusu bazotanga te nde mobeko ya mpe leki baotanga te nakosomela bango biloko entre scolaire babandi classe boye bakomobengana bakomosala nini vraiment pasi gratuitement kuna okende biso badémarche ezali yo moko yebi mboka na biso ndenge ezotambola badémarche banini nazala makoki te kote onga mosala ni démarche ya bana classe mais na butunga na kolala nzala te omoni yango mosengaka misusu bana bavandi papa babenga mwana akende kuna na classe nalela monini directeur eza te nake kobula nakobula mpe wekala nga eza te ke nafokisaka ute eke na malemi mpona nazwi kaka moke nakozonga bikoki ya kolia nande biloko ezala mata boye yango nalingi bomonisa ngai ndenge Yesu amonisaka bato ndenge alamusaka Lazare bozwanga lokola moto oyo nakufi deja bakundi ngai bino sikoyo bato ya mbongo oyo nzambe apesa bino bosunga ngai bolamusa ngai nasengi na président de la République na la première dame madame ya président mama na biso sunga ngai mama Olive osungaka bato ngai oyo naleki na ki live mpo nayebi olandaka ki live sunga ngai oyo personne vivant avec handicap mais naza wewa merci. Oui, là, Abedachou, le grand patron à Congo, Moutamouté Malamu, nous avons expliqué à Salissa Batokocha l'opération et les cas à TV, tout le monde a ton dima. Abedachou, Sungangai, Royana qui live, ah oui, logo yoko Sunganga, go pesa ngai, et collègue, kaka ndenga na ekoleka ko senga lisalisi, et pas un chef. Kadhafi Mumbu Dieyo, d'ailleurs c'est quand il pas na Moutamouté Malamu, Nzamba Batela, Azatana, donc. Ya muke mona la kanango azala mwa possibilité na mais nzamba pese ka souffle de vie amona katongo alobi to malgré kolala kola mutata bitite mais pona eza habitude pona bola mwa zo sala yango ba. Merci Issa. Merci chef. Merci beaucoup. Oui. Awande manaka na biso suki ya solo soki bolandi elenge mobali Issa wazali kaka na 33 ans ya pamba okotangisa ya misu mais alakisi ki aza mobali oyo asengeli kosala o mibali basalaka mpona survie na ye kasi akomi na suka akufa te bino bosimba motema na banzi ete atangi bakombo nyonso te mpo akokaki kotanga kongo mobima te tozali plus de 80 millions mais oyo asimbami motema ozala journaliste ozala musicien ozala pasteur ozala commerçant moto nyonso oyo akokanisa kopesa lisungi na ndeko alongwa na kiwewa pour danger leki mingi biso tout oyibe ba moto ndenge tambo na Kinshasa donc na ba embouteillage kuto ba moto pona ye ezalaka pasi aluka kabanzela oyo akotambusa musa na ye malamu mais ezali mwa pasi mingi bino ba ebosungaka boyoki mbela ya ndeko alobi numéro boko benga eza ya Kin Live parce que aza na téléphone te biso tozwi responsabilité à ressombrer téléphone pour azala joignable mais comme ezali koya
tobanzi ete nzambe akopambola bino soki bosungi ye botika na kimia nsima caméra ezalaki Israël Bonjali tozali na eliki yake demande na yo yokami na bandeko. Merci chef. Voilà tokabwani awa tokutana très prochainement. Au revoir.